Losako wa yambo, esika ozali, kimia ekoka kozinga yo. Ozali mobundeli ya mboka, ozali soldat du peuple, ozali porte parole ya ba sans voix ya peuple congolais oyo bazali victime ya injustice internationale mpe lisusu victime ya incompetence ya bakambi ya mboka na biso. Oyo ekomeli yo, toleka na nzela wana. Oyo ekomeli yo ezali arme ya bafaible, bato baza na argument te, balukaka kaka moyen ya kodiscréditer bato na nsima na yango. Heureusement oyebaki yango, ekomelaki yo mwa mikolo eleki. Oprometaki biso ke mokolo moko bokomona yango. Bana, bamama, bandeko bazalaki préparé ya koyeba ke mokolo moko ekoya. Eza surprise mpona biso te. Eloko biso tosengi yo, ozala makasi, ozala lokola Nzambe ya bakristo. Bakristo bazalaka na Nzambe oyo ayaka mpo akufa mpo na bango, mais mokolo oyo bamobomaki, batikaka ye bolumbu. Elingi koloba te ke lokola batikaka ye bolumbu, azalaka lisusu Nzambe ya bakristo te. Ti lelo basalela ye nde publicité, totiaka yango na bandako, ndenge batia ye na croix, na ekoti ya nzube, makili ezokita na lingwanda. A fortiori yo moto obundelaka mboka, bakitisi yo te, batomboli yo, bamatisi yo, mpo bato bakolanda yo lisusu, bato bakoyoka yo lisusu. Ngai eloko na koloba na yo, courage, mpo mutu nyonso aza na basquelettes na ye. Ntango bakendaka na zongo, ntango bakendaka na zongolike, ntango bakendaka kosokola mai, bamitalaka na kitalatala, bamimonaka. Moto na moto azali na basquelettes na ye na kati ya batiroir. Ezala oyo bazokamba biso, ezala oyo baagressaki yo, ezala oyo bazosala bacommentaire, ezala baoyo bazolanda biso, moto na moto azali na basquelettes na ye. Est ce que eza raison pour laquelle ekokweyisa komba na yo? Na ndimi te. Reste fort, continue kopesa na bacongolais oyo okoki kopesa au maximum ya possibilité na yo. Bon courage, mon frère. Awa nalobi bo na encourage yo kofinga te, mpo basalaka remarque kaka ke ofingaka. Na encourage yango te, nalobi kaka continue kopesa biso mateya oyo opesaka biso, parce que bato oyo bafinga koleka bato wana bazalaka te. Merci mingi, bon courage, nous te soutenons et nous sommes ensemble. Que la lutte continue, comme on dit, la luta continua. Ya yo ndeko mobundeli ya mboka, honorable Ginoel.